Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Alors merci beaucoup, nous sommes bel et bien awa na terrain Wayawaya na Kingabwa, place le ministre Motemona Godard aza koorganiser mobange na tournoi oyo. Quand même mpe bomoni bino moko, lelo ezali finale na kati ya Kingabwa. Bato babaki non, malgré la pluie, ministre akoya te. On a vu quand même que son excellence ministre Motemona Godard aza toujours proche avec sa base na compte ya fondation Fogomo, oyo ezali fondation Godard Motemona. Alors on va prendre un peu quelques réactions ya population oyo ezali parmi nous. Alors je peux venir, monsieur. Alors bonsoir monsieur. Bonsoir. Alors aujourd'hui on a vu plein de monde awa na kati ya terrain. Ouais, exactement, eza mpona nini? Alors justement, ezali mpona tournoi Godard Motemona, c'est-à-dire du fait que ye aza wana mpona encadrement ya jeunesse, mpona koéviter badérapage aussi ya jeunesse. Maintenant aorganisaki tournoi. Maintenant lelo toza na clôture ya tournoi ya challenge ya fondation Godard Motemona. Voilà, exactement, lelo ezali tournoi wana, eza finale. Après tournoi oyo, eloni koapporter au sein ya bahabitat ya Kingabwa? En tout cas merci beaucoup. Oyo ezali finale eza kobetama lelo et après wana, après finale, il y aura des cagnottes. Après bacagnotte, ezali encadrement sur la jeunesse, ndenge nini bango bakovivre, ndenge nini jeunesse akoki se prendre en charge. Alors bonsoir monsieur. Bonsoir. Alors toza awa na avenue. Awa toza na Kingabwa, avenue Kulumba, précisément terrain Wayawaya. Voilà, exactement, lelo bozokoyamba nani exactement? Lelo toyamba ministre provincial ya sport, mais Godard Motemona. Alors badifficulté nini boza nango ose ya terrain, mpe lelo occasion nini ezali ke bato batonda ebele boye na bastade? Bon, biso mpena awa toza na mwa problème moko ya tozanga bato ya cadre, bajeune. Mais lokola deya tozwi Moïse, ministre Godard Motemona, en tout cas esa esengo makasi. Na siri ozomona mbula ebeti, mais talaka plein o, donc barouge baza wana, zone rouge eza wana, encadrement ya maître Tramotina, taka ya Samso d'Afrique, 615 baza wana bamaître. Lelo soki exactement ezali finale, demi finale, eza ndenge exactement? Explique biso ambiance ezoleka. Te, lelo mpena eza finale, lelo ya finale mpena. Donc yo oyebi, etombe mpe samedi, mokolo ngulu aliaka mwana. Namona bamaître baza ebele awa, bamaître mine sorcier, bamaître 615 ya bilomba, sota liwa, baboste, babotine, basede ipon susi, maître foudre, donc misiki mabe. Difficulté nini boza nango? Difficulté ya bon, awa tona baproblème ya banzela eza bien te. Ta terrain nde eza na nsina makasi na ye moko akoka te. Gouvernement ekotia mpe maboko mpo abongisa, po ye tomoi dayaki aa na volonté. Voilà, merci. Confiance.com. Merci beaucoup, toza na terrain awa ya waya waya. Grâce ya ministre Motemona Godard, l'homme populaire au niveau ya ville de Kinshasa. Lelo toza na ambassadeur na biso azali Aziz Makukula oyo aniati terre bacetre awa na Kingabwa, elongo na meilleur joueur Afrique centrale Matampi, l'international. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Monsieur l'ambassadeur, tomoni awa lelo ozo accompagné avec le ministre Motemona Godard. Sentiment eza ndeni? Non, sentiment eza monene. D'abord, okumisa Nzambe mpona opportunité oyo na yo découvrir terrain mosusu oyo nayebaki te grâce ya ministre Godard Motemona. Je pense que eza initiative moko positive kobetisa match ya boye. Mboko RDC, toa plus de 80 millions d'habitants. Kaka Kinshasa, toyebi te so toa 15 ou 14 millions d'habitants. Et ba événement boye so bato ebele baza abonné ti ministre Godard Motemona esala bien. Tomona ba jeunes baosepela et grâce na ye tokoki kokoma et puis tomona mpe mwa baqualité footballistique oyo toza nango na population na biso. Non, eza ba acte mo boye il faut koencourager yango. Omoni biso tokoki kozanga te totya maboko, toye mpe kotya mwa yawa ya biso. Mais vous, en tant qu'expert, en tant que le meilleur joueur au monde, ndenge nyonso oteka bacetre awa na Kingabwa, difficulté nini omoni na terrain oyo? Bon, baterrain na biso Afrique, réalité toyebi yango ti, mais lelo terrain emonani su bien te boye mpo mbula ebeti. Malheureusement, il fallait match ezala annulé comme baapprendre nga, mais badioko balingaki babeta, bamoni gardien na bango Matampi. Donc je pense que na présence ya ministre Godard Motemona, bazali vraiment motivé, babeta, babeti. En tant que leader ya ville oyo ya Kinshasa. Oui, te ye ngai abengaki papa avant tout. Donc mpona ministre Godard Motemona, il y a pas beaucoup de commentaires à faire. Talaka bana Kin, bango basimbi Kin, donc toloba nini? Donc ti toya et puis bato tout ba d'accord, donc tokumisi ye ti, tokumisi ye vraiment mpona baévénement boye, et puis merci na invitation en tout cas. Voilà. Alors, monsieur le gouverneur de la ville azotala, André Kimbuta Yango, message noko oyebisa na bafanatique tout, basportif nyonso oyo balingaka Léopard mpe balingaka ndeko na biso Aziz Makukula. Te, mpona papa na biso, respect mingi aloba eza te, mwana Kini koleka eza te, mpo eza numéro 1, ayebi nde makambo Au sommet. Wana kutu, donc rien à dire, yayebi nde makambo etambolaka wana. Papa na biso, biso bakinois, yali père na biso. Je pense que ayebi nde makambo etambola, et puis qui dit soutien makambo bale, donc à 100% dans le bon. En plus, talaka yebalaka na ministre Godard Motemona, donc je pense que ya bien osalama ndenge kaka esalama moke moke, Nzambe aosunga, ya ebele esalama. Talaka population oyo, bato tu baolela, mais moke moke Nzambe aosunga. Meilleur gardien, je confirme, maître ya solo, maître Schmidt na pointe oyo mwana tio kaka bengele. Alors mpangi na munu, mbote. Ouais, mbote. Alors tomoni yo awa lelo na kati ya terrain wayawaya, accompagné na ministre Motemona Godard. Sentiment eza ndeni? Bon, sentiment eza ya trop, po wana aza père na ngai, nabengaki père Godard. Donc nazwaki appel na ye, abengaki ngai mwa manifestation moko ezali awa, match moko ebetama, fo tosala remise ya coupe na bamayo eza wana. Donc nakoki kohésiter te, nayaki mpe sentiment ya plaisir eza ya trop. Baévénement boye esalaka bien na quartier neti terrain na yango mwa kala, mais naya kodécouvrir ngo su lelo, esali mpe batembele. Donc namoni lisusu bamasa, bacollègue, bapetit, bayaya basangani mpona kobeta na événement oyo papa Godard a organisé. Donc boye nde esalaka bien mpe esalaka force ya commune et puis ya Kinshasa mobimba. Donc plaisir vraiment eza ya trop. Mais lelo oyebisa na bajoueur na bagardien oyo tu baotala biso na bandako oyo bazwi occasion te ya kokóma na niveau oyo okomi nango. Bon, oyo nakoloba kaka, moni na football faut sacrifice. Mpo koma lelo neti biso tokomi, ezali mpe sacrifice. Tozali tosouffrir vraiment trop, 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 et puis na suka lifuti yango epesami. Donc na bacontinue toujours kotravailler, bacontinue toujours kozala discipline na mosala na bango, barespecte banorme ya boulot, et puis bakokoma maleme maleme, mais eza bina sacrifice, esenga basacrifice ebele. Le sommet, André Kimbuta, le boga de tout le gouverneur atala biso, message nini oyebisa na bana Kisasa? Bon, message oyo na koloba d'abord, na kopesa mbote na Son Excellence Monsieur Premier de la ville, Papa André Kimbuta yango. Donc nayebi kazolanda. Donc message eza kaka ke peuple congolais mobimba na ville mobimba nyonso ya Kinshasa, donc merci na oyo papa ozosala mpona ville na yo ya Kinshasa. Continue toujours kosoutenir bana na yo, peuple congolais toza toujours nsima na yo. Et puis peuple congolais oyo nyonso ya ville ya Kinshasa, oyo eza ville na biso, tokontinue toujours kosala malamu mpona ville na biso ekeye liboso. Merci. Merci beaucoup. France.com. Mpo bazala na occupation, tosangisi bango babeta match ya football, mpo sport ezali bondeko, sport ezali koyokana, sport ezali fraternité, amour. Sport elingi oloba violence te, sport elingi oloba destruction te, sport elingi oloba kolingana. Yango wana tozosangisa bajeune bazala na oisiveté te, bakutana comme ça, balingana, babenga bajeune te badistraire bango na badestruction, baviolence te. Yango wana toza na tournée wana awa, tobandi na Limete, tobandi na Kingabwa, tokende mpe na bamombele, tokende un peu partout dans les 24 communes ya ville ya Kinshasa, mpo kokotisa, koinculquer notion ya fair play na bajeune na biso. Voilà ntina ya tournoi oyo. Bomoni mpe bastar minene ya football ya Congo en la personne ya Aziz Makukula, ambassadeur, na Matampi, le grand gardien, le grand goal équipe nationale, mpo bapesa posa. Bango mpe babandaki na se, bana mpe babandi na se mpo bamataka. Topesa bango espoir wana ke bakokende mosika à travers ya football. Tobanda kozwa bango na berceau, c'est-à-dire koinculquer na bango ke football ezali bitumba te. Entre nous les jeunes, tosemer patriotisme, bolingo entre biso, et puis batalent ebima. Voilà ntina bomoni ngai lelo awa na bana ya Kingabwa, na bana Limete. Ntina yango wana. Motuna ya suka ezali: population esengi batya lumière, babongisela bango terrain. Tokobongisa. Tobongisaki terrain oyo na Bachinois. Malheureusement, non respect, bato baza koya, bavoiture ezoleka na kati, bamoto ezoleka na kati, mais tokobongisa sur terrain na malamu malamu. Merci, Son Excellence. Merci. France.com. Bonjour madame. Bonjour, bonjour papa. Awa toza Ah, toza na terrain ya Wayawaya na Kingabwa. Na Wayawaya na Kingabwa, toza na terrain, tobeta balle malgré mbula, mais tobeta balle. Eza tournoi oyo Excellence asangisaki mpo na biso. Excellence Godard Motemona. Voilà. Na occasion nini asangisi bino? Eza occasion oyo match oyo ebandaki kobeta, ebanda banda kala, lelo eza finale nango. Match oyo ya lelo eza finale. Mama, kombo nani? Kombo na ngai Mama Elodi. Yo ezali mwana koto? Naza mwana Kingabwa, ne ya Kingabwa, grandisa Kingabwa, nde bomona ngai nabali na Kingabwa, naboti na Kingabwa, na mwana Kingabwa, papa. Voilà. Mais eloko nini okoloba na bandeko batondi ebele boye? Vraiment, omoni bato nyonso nde batondi awa, baye nanu mpo na Excellence. À part match, baye nanu mpo na Excellence Godard Motemona. Alors baye mpo ye nde asangisi match mpo bango baya kotala match. Vraiment, yango omoni baya na esengo makasi. Difficulté nini boza nango? Bon, difficulté toza nango, omoni lopango ya ekole oyo, mur oyo batia, babebisi terrain oyo. Malgré mokonzi na biso azosala mpo na terrain oyo, asali ebele mpo na terrain oyo, mais mur oyo balongola yango, mpo caniveau monene eza na kati ya ekole oyo, ekenda e caniveau mondele asalaka, mais bango bakanga yango. Mai oyo ezowuta na baveni moye ebima eza esu te, ekomi okangama na terrain. Yango omoni terrain ezosala boye. Mokonzi na biso abimisi ya ebele awa na kati ya terrain, mais taka badongolo miso bazangaka te, batekiteki baveni, nde yango omoni banzela ekangami, papa. Merci. France.com. Image, image. Oh, ya bino yango te. Maboko, maboko. La coupe. La coupe. Troisième. Non, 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 troisième. Deuxième, la première. Zwa coupe, monsieur. Congo France biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.